숨기나요? 나니 못 숨기나요? 몰리모 못 산툰데 못 숨기나요? 내 예수 마세요. 아멘! 떡을 만큼 매자리나 까짜린 곰바 이보 보예바 오 냉게 비밀로 Mwuri melobi na boli ya boli ya kolo batee panda Tika langa njira na sala Bato nyonsu barengo chia mustapi na moto mpee kumona Amen! Mwona ki Mbande kuna binu Bazali ba kongole Bakina luana Aquí cosa nani ¿eh? Es ante na bango ba komi bangole na mama oyo bayangi miango te iglesia luana etika ya bango Baye bibole ate oye anome bango ba docteur de la loi, ba evangeliste, ba prophète. Mombo na nzamba ina makoki nyonso kwa azir. Eza nu nipa kaisala parce que gouvernement angolais Ale connaître l'église et faire cette autorisation nyonso les connaissances officielles y a bima na Luanda mais quand la nyonso est allée à Awa la benga qui toma depuis na Paris pana kwe bisaye makambowana Nani mapuya ituna buruka oyo profeti oyo buruka evangeliste ya mabote basari pande wana kosala coup d'etat naoti na mubembo na kome awa Na ebi si bana pe makuna, nga ife kuma na ambasadi ya Angola. Apote ya kuma kina ambasadi ya Angola. So delegation oyo senya aponaki, hakuma na Luanda, makambe zako sabwe, zako sabwe. Na kio kuta kuna, epana Conseiller, Yambingai, administrer lettre moko, signé par ma ampouya, atindi kuna na conseil à Luanda, puis délégation moko, gobi ko pesa bango visa te, baso bayeya bako tia trouble, conseil abimisi. Papa, Amina n'a signé qu'un docteur de la loi spirituelle, Mapuya. A tous les conseillers, à Anani. Conseil à Koumou, on dit si qu'on a Kangamu. Oh, papa, on s'en pose un gars, oui. Pour épister mon tour, a signé qu'un yaz Anani. Nangai, mon connaît. Moto moka hivi kutuwa decision te tanke mokanda imoso azu asinete ya muna batuni natuni ya zanani papie ya nominasyon na bango ya ngoyo banda azraki evangeliste hakomi dokte de la loi nani anomaki ye na na konsea yu papa me Eso como a que va a estar el coup de tana. Cago yo lo vi en Boana. Oh,
nastra bon menkanda pe ya le connaissance ya gouvernement angolais ya ngwana atangi o papa natika no yote yote onde yangai so batindi yote onde yangai o mebe ko ya yangai to ya bino ya mpangole ya biso papa nasengi o mela maya maniti fanda pe otuna bango bazali ba kongoli to ba ngole ula na todise na bango ba koko na bango ya Angola mboka na bango na Angola ula da yango ose papa ezaine ngwana tala po estara po yelangai na tindika kuna ba bengisa bango baya moko na moko ya papiene ya kota kina Luanda Vos acoyó camino poco. No es open. Na poni e corote. Na poni monocamboca. Mas se a pesa que montó kenda co panda de loba. Monocamboca te e corote. Es mas se a pesa que moquiri mobi. Mobima. Bole al saco zonga. Aote el zonga na boca aote en Estados Unidos. Señal lo bien a él. Bolea. Punto ya kuwela na yo awela ina yote awela ina ye akuzala te na kome anapingisa kibasa ina nzambe nyonsu wana bazali yao na ye bisa kibako mbala tomi mbale mbaibi yako amwana kilobi anangambo pasa kinige wana la con el hija aquí no me acuerdo bien cada vez me dice que la bango va a estar en gambo ahí por su amolí moa monoca de poni bango ves la mo por buponji la cotilla a costa cola la cotilla va a ver la tu aboco la moto pe baboy o tos oye bimina bango o epes la mo buponji la bongo na posa na bango ang makamu ndenge na ndenge soki masia alo babole ya uwele kola kela mtu mabite mambe ya mtu tikela kolo na asala ngolu ezali bole mate ngangatisi haji ngangana ye akibu mungangana ye oye pa na yo pesa en kisa a pesa on kis na yo e komisyon mon e pesa bilo konyoso oye susu kosa kana na nga kisi wana pesa yam lo vi kwe wuzara mpasi yango wana bano na angola bako sibe wone misa en verite Jésus est dans mon monde. Ame qui boule à te. Ame qui boule à te. Bana na angola. Bako si pe. Baye bate. Nzambe angwa zanane mouye. Kwe bista bande kona bino bay na Luanda. Bakoti a misio wana. Eko salam pasi. Na kina Paris, na kina Belgique,
Natali maye tonye na miso na mbae. Na biloko ndenge wana. Pwana kubate la loko ndenge wana. Tomwani ndenge mbi. Yo mwani ndenge nini na kubitanga mayele ya mbo. Espe ya kiste na mawe sanji na kapi ya mbo. Bozo tambo anje ba soda ba rubakate. Bozo tambo atoni taba. Moutu ya na molimu ya bo soso. Espe ya kiste na mawe ayini na bongo. Ebe esi kaba prensi ebo mengote. Nunga lola pia. Bozo kubosa na. Bozo usala ba. Ba mitopi. Yes, master, yes. Mwantopi, esikiba sopere nini? Buka mwate. Yangwana moyoki. Sika, bana ya Angola. Baza iba Angola pe. Pepe, Angola, nkola li misabango. Baibi ya loko. Bo ba utaki awa, ba kowe la bo konji, pona mboka nige, konsila bakte papa, ezin basu luka mbongo. Ba kende ku luka mbongo, na kone sika uyo, ba luka mbongo, ya modele wanake. Bino kwe baka, ba na santeriti, kwe baka. Sobo ina ba famina, bino na Angola, bo ba koti na, grupe wana, pimisa bango. Pimisa lango. Mon pepe. Mon pepe isa kaya mali epe ya moto te. Mon pepe ya moto isa kaya. Isa mikon mousifate. Poko yo kansa. Yango na kebe sepe no moko dika. Tango ya moli mo ekoki. Avan. Omane ya. Apote boli ya azari piyes. Kaya na mwase kaya. Aboya kabato ten. Osaka masumo na osaka mabe. Baoba, eske basa misaka monto? Musa misa azali. Kino, yaka matene mina yompo na nini. Kaine mina yote. Ako tika yo, ako sekista yo, ako sepira na yo. Ikambu yo na nani? Ona yesu. Ndenge binu bozali yao. Ha mabe na binu. Nako tuka mwimu nako chiola. Apo tena mwasa bakuboya vino tena. Nemo fengi bango. Nemo tuki bango. Nemo chioli bango. Nemo osuwe pa baro liposuna bango. Nako selo kote bakufanda kini. Yo mwako nemo osuwe baro wani. Bokeba. Bokeba nisoto yo buwebi angote. Ndenge français, français, mondela français. Atuni ngaye, pari, yina iku yandako. Aza ulambira, ngaye. Aza usukura ngaye makuru mama yoyo, mondele ya français, akoni pastor ya. Atuni apotre, apotre, eske. Batuna yombo kano, baibi yo. Baibi yo. Baibi ngayi kwa bite. Ama yoyo. Baibi yote. Afo ya napalinga na mwona kaya okala. Bendingi upandi wana. Nga nasoko naza kusala ngayi franse na kitisi kusala. Makamu naza kusela yo. Naza kubanga. Yo. Nanzoto. Azoko mwono omundu. Nanzoto mwususu. Endingi mwususu. Mwone pastor dudu. Merci, pasteur. Pukama na pambo na mbosu la boko na mbosu. Kumikumista mabe. Kumikumista mabe. Na musala munene oyo bomoni yango. Eki partu ilero pe mubimba. So nangayi na tambola. Tu. A Suisse. A Hollande. Alemanya. Nandi na tambola ki. Señor, suka kaka pali, viste,
na moni monene boye akuma kuna mwasi akuma kuna mendenge nini luyenge boye tabino bozo mona ndenge nini lelo oyo kenda na Paris ojo eso ochalo kone glise te kenda na Bister ojo anese ochalo kono te ha piste mona piste azwa kiwa pe basali bana wana baze na botos na molimo pe bato tu bakambi ami pesi valeur na promotion na banque ami pesi dignité na bokonti na banque ko la pesi banque ami pesi experience na bokonti na banque pi leste moye talite komi pekisa makama basi kuna na poto ezaindi ostea Esse campo não é susto, é mais um moinho zawa. Me banda o ano, me pequista. O mona, me pai na moça naí. Me pai na moça naí. A morongo nem a banda. Neste. Eu canso um samote, basta que não tere boye, basta que seca boye, exalite. Cacariloba. Uau. A mi sala mapi la tuana mambolo nguo abuli anansi imunansi soko ngai buda bibi staki diloba ina batata na ye ngai na kurubate abongo nansi na pesa la poro wapi oyo mukonzi nanga monene na lekiba continuous monoko oyo nde eponaki bango nalika mona bango te nazuwa na bango te ninankana na bango koswa na bitumba te azali ndenge molimo epemi na mama na bino kotosa moya alobi finga nzambe tata finga yesu masia kofinga molimo mosantu te kosekana molimo mosantu te lisumu wana ekolimisamaka te banda wanase mpe na lola lwa elobi te ekamoni bino te soki ebimi makambo ezali soki eza te apote bolia na panti aki mosakoli aba apote bolia lukaki basi na panzi ezalaki kobenga mane ndeko na ndeko bango na basi amendeko mata esili telema sere yako sere penza Estar en aquí. ¿Y qué? ¿Y usted en aquí? Todo mona. Un cambio así bien que ponía a moase agua. En el urbanismo. ¿Dónde que es agua, no? Está la libebi. Bueno, basaki na panzi. Basaki con candeli cabaco sacola. Kwanga tango to komi na lokele tulukaki nini ikaba kosakola alwaki mabala bazaki muyimbi aliboso tala bana nanga bayimbi na bao ya mibailo kwa basi metema la mange suka nini maba experiencia de bala,
Yesu na nyoso. Hello bone. Ezangi Yesu. Mokoro mosusu so Seigneur ngene ko temila mpemna muntadelo mokoyo. Apesa bini historia ya rokele. Apesa bini historia ya rokele. Amonaki elo konezi diga kina rokele. Azaki na kako kolote, azaki na panjete. Amonaki elo konezi diga kina rokele. Meme na pesa mbongengo ya ya. Aza ulukalikabu ya muli monte. Kaka michope na michope. Ya yepi très bien. Ya zaki na shona. Ozo sana esne, eh? Esne. Ayepi bien. Elo konye rika ki na shona. Ayepi yango bien. Paye president. Mese kasiku batu ozo ukamba. Olobi na bagi istoa nini? Tango zaki na shona. Ozo yepi president. Uruka ki base? Hein? Olga ki ba mama nini? Ba mère de l'église. Tango akpaza ki ba mère de l'église. Olga ki bango? Ah. Bongo zoko mona poni sima na yo. Bino mo zaine matato li ya ko pekisa bato. Ya ko la kisa bato njela. Tala ndingi poto poto e kote neglise na mwa nzambi. Pona ko pebisa. Bola zaki na mbula. Grandeza. Nanga zwaki moli. Asi bayaki ndenge na ndenge. Bo test de l'air. Ba nanga bango mama yoyo. Bazo kote la na biro. Kota se ba koli zo tala mputo so ba ye a biro a bole tondi. Ba vero ke ba flabers. Lele mungu ba IBP Davis de. A boa que vai fumar e tu que tu quer. Nessa na mão, camata. Mas, batolho. Batolho. Bada, gerê. Oi, nenda com na mão. O cuti muta avandi. Oi, aqui de condimiro bica. Yo tu na ye, esque. Ino pensa, hein? Os agan ba copi, né? Mais bon là c'est les langues ali je n'ai joué pas ma copine était ma toko yakawa joka copine a fait cassé confiance quoi hein ta ma kambosanya salaka na bidwa ma toko bo natala ya bimi ama bimi moi c'est avant une kiti. A même pas hier côté n'a gagné Kamouni. Mais c'est seul. Moi, je suis en gagné. Attardé, maman. Ah, c'est bon. Ouais. Moi, bon, kebab. Beaucoup bon, ganzé là. M'pon, hein? Cadeau, ne bouillez à cabé, cadeau, ni. Ah. Bana, moussou, n'a pas de bonnes à ballon pour la nuit. Ba mama zangu. Ba kote li bana nangai. Ni koko bulundu. O ba mongo walobaka. Ba kote li bana nangai. Ba kasaka ba nini. Mabuki ya bangolo. Ba mingusu. Ba lituma. Senya iboli ya longola bana wana balungu. So longoli bana wana te. Oko bungista bana wami ba eto misata. Na longoli bango. Mpuna nini? Oinde kubika kuruka lubiko. Kwa na makamoso sute. Na bino bayembe. Kuzo pouvoir ekote yao. Ya vitesse penda. Uwe mpapa. Awate. Haprosevu. Na mpani yo. Mamoni. E quanto é? Põe na interrogação. Boa que, babana?
Bibale poa kilo. Kilo. Okene mbangu mbangu te okokate. E bandele za kanini? Elenge. Na katika te komini? Ngai ngai. E komi ngai? Ngai. Nasuke komi nini? Bololo kola mbondo. Makambebe? Bokeba. Yo mwana mubali asike uwe na pua ya kukumbe kumbaki mwasi ndiye kumbaki ako yelo makamundeke na ndiye nani ugoka boke binu bibilenge basi keba lukande likabwa mulimu tika makabwa mulimu ndiye kopeso libala ya so ya solo. Tika vitesse, kumisa nkolo. Bakwa nga bangwe. Nasona bazaki, bakambi ansimu. Bayembe aliboso nini, bangoyo. Ama dede. Na. Ba profetese liwaya. Abake, tabana bazaki ebele. Abasi. Baluka kinde likabo. Ya nzambe, asola na bantu na ye. Baki na makamusu nika wana ten. Mutale kakune epoe nirunga kuna. Nalukuta wana ten. Pandi miboni bazunga simu. Pandi miboni babeba. Mekrizo. Tuna koseka na namulimu. Nenge bangu batande miawa. Nana hibi timalo wazo bimisa. Eya mulimu. Nana hibi amu. Kamati kritike kukritike basali na nzambe lolendo libosa basali na nzambe kweso apamboli yo ndeko uzako mibibisa mombo na nzambe soka asali mabe ezeli makambo na yote makambo na Yesu alapakinda ekomi ya yombo na nini. Voy a la mamá para que no me quede en Europa. A ver, quizá vos siempre. Sangrandi kuna. Kuna profeta makanda bebis. Buena polla, buena polla, buena polla. Ah! Oye, oye, oye. Masia lobi, voy a, ese ya yo te. Alá para que no yen a nani. So zongi mwana hii ambaye. Na ye. Na yambi makanda. Kaka bino moko baombo na nzambe. Loko le komide ya bino. Oko yambaye te mapeso yako mapenda sasa. Ima kamuna boyasa na pende yako mapende pende yo. O. Bino nyo subozalia. Wa zangi disumu kamata mko. Yesu paro baki na mwasi bayuda bayi na mwasi apite batere misie na mebeko na biso mwasi asi kubibisa mbuka na biso na pite na ye hivyo kubome na nini Yesu akiti na se akomi na mwano kwa Hebre hatombo ni moto haibo vino bayuda vino nyoso uzali yao woya zangi masumu abeta mwasi olibanga. Donc, c'est sûr que nous sommes en train de se faire. Et si vous avez quitté, vous avez quitté. Vous avez quitté. Vous avez quitté. Vous avez quitté. Maman, vous avez quitté. Maman, vous avez quitté. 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 Vous avez kona nini soko boyoki mabe ya moninga bukamati ba telefoni kiti kiti oyo sumbaka buturu kora moyo uyebi yango apote boli alimbisa te
apote na elumama katika sabuwa apote inzambete apote ni mukufi ipimbi eloke pole elumba solo azaimpo na musuni haina mabunga na ye haina mabe na ye azako lirepa na nani Bwana Yesu ya asambi sabato ya tangila motolisumu ya na mwasi na ye botika botika biloko wana na ba diakonesi ya ba mama masanga botika kozuzie bato Yesu alubi dangake bole ya kozuzie mtu moko te mtu na mtu atera makamu mabe na ye mo sako mikumu sa mabe ya mtu mzusu te galate lobite bokeba esiko esiko buto tuka mulimo yango wana bana na bino boka mata lisese bana na bino bazo sa ba mabe na banda ko na bino na bengali bo mingana ka bana po ana zo sa mabe ofanya nda ko kwa za ko ikere mpiko eh bongo bana bo ya mulimo bo bo ya boti ya mulimo na mpasi na minyoko ngai na maono Tuwe kia la bangu pikote? Ha? Espini nesuwa kamba binu. Poni hiko sambu, le binu bandimi. Ba telefonu ko sambu sabato yope za mundimi. Wina mpiko? Wina mpiko? Ba masanga musuna kazaru kumba rubani. Hadie. Diakonese abima. To mundi mi apima. Umimise kaka mandefu ya itazi ni esili. Bayaki na bilo. Diakonesi ya apima. Mama misala apima. Mama donatisa apima. Muyembi ya apima. Umimise kaka mandefu ya itazi ni esili. Ok angu. Bolo baka. Lokute zali. Ezalite bana ba mama wapi dignité na bino valeur ya mama na masia komi petisa komi batela tataso ya munguna munguna siku ya buyuki yango au kwa tra banani nana mona ka satana alata kande muntu satana alata kande muntu baby sayo Ya amoni makambo Yesu waza kukanisa po na bina amoni yangu. Halo bato baza kulanye na mesta. Abebisa te. Ok. Yangu wana masai kibisi no makasi. Mulimi ezonga na plas na yangu. Si toana oka nkombo santerite. Santerite yoyo. Ezo sara ni. Ezo sopanini. Mulimu eh. Pana baina santerite. Oh, bazali bana tangu nyoso alliance na corona bango de mulimo santo bana santrite so bana mutosi ya mulimo te na bilaka musu na bilaka mulimo leo kisama ndenge ni leo kisama ndenge ni habino bilenge mibali leo kisama ndenge nini Batinera nyosha matete. Yesu masai aibaki makao mingi na banani. Na bayeko hii. Batinera miya matete na limba. Hekuma ya pili. Ntangu ukatana. Ntangu ukatana. Ukorubani. Minu bandi kumimbali. Sobo ina mbongo. Ndago yange iso tulati. Pole ya kena poto, eloko ni mbosari wana. Ndako yangwa ni zako tu. Komite, eloko ni mbosari. Wabongi siya wezawa, bebe, say bie. Me uyu ya bidu moko yangu uyu. Esiri? Heto mwani? Babeta ndika ilala. Kuto uzwa bambongo kwa kabasi na masanga kiri, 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 kiri. Ndako na mkolo bulobini. Bulobini ni?
kabilo baloba na bino bilenge basi na ba mama kabilo baloba ka mubala peso mba okujimbisa mibali na yu to pema na musakoni na boko ndio oseya chamei okosela yesu masaya musana boko oyo sokeza loboko nde oseye kokwaka ona mai ekoninga pete sowe na molimo te yoko temela loboko oyo apote ekwanga nasiona etumba na mise ezaki wapi yon etumba nasiona ezaki opesi mbwa mbwa aboyi loboko oyo na batata na ngai loboko oyo toakomunda etumba abizimbesi ndenge na ndenge bamposa ndenge na ndenge okay. So nikosala yesu makambo kitoko loboko ekopekisa osala te osala liboso ya ye okosala liboso mposa naye eseke ndako wana bino nani loboko wana ekosepela toya ekolela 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 boke bana pilipili weswaka mutu na miso ni loboko oyo bokeba yango nde ekopesa ya kotyola kotuka kowangana esengo na nkoro na kati na yo ka loboko endimaka te mpe esepelaka te ewanganaka ya kowangana bokeba kolo aye na makambo ya mabe esila ekokebisa na eglise na ya sika moto ali na botosi te ana esele basilaki mpo akozanga botosi moto ali na botosi na maloba molimo te yo moko nde okolela yo moko nokomona mpasi apotre boli akobikisa yo apotre boli azali nzambe na yo te ye abondeya kaka yesu yo mpe abondeya kaka yesu oki apesi nde mokumba akopesa bato likabo na maloba eza komaio olingi kotosa yango kosalela yango te mpasi na yo moko mokili mobi na boko na nse na likolo mokonzi na likolo na nse na boko na yango wana banda lelo moko na moko abatela kondima na ye moko na moko abatela bolingo na ye na kati ya nkolo na ye moko na moko asina mpiko na molende ya kolanda yesu bagroupe ya bakritike esila na eglise oyo santerisa esila esila bagroupe na bino baloba esila na bino bakambi esila soki boli azaki moto ya mosuni abi kopona te abi kopesa bato moko bokonji te mpola alobaki te pona ekolo te pona monoko ya mboka te pona moto te moindo lokola motea te moto nyonso yesu akufelaki iva to ya likabo na nzaa esili ya bino bozwa kowelana na nini na kati ya bomo na nzambe kowelana oyo aleka liboso ya likasabo baza kowelana mpona nini monkolo na ngai apesaki bino afangi na kimia motema kimia mpona bino konima mpona bino bino na bino bozwa oliana mpona nini bandimika ndenge wana bozwa olukela kwani boluki lipambuli to libebi yango wana mokolo molelo moko na moko ayoki yango abongola motema akende osita examine de conscience ayeba esika ya telemi katika biloko wana asala mosala na nzambe yango wana mpona akebisi bino booki lelo mateiti ya lelo dim oyo opesaka dime malamu na yo opesaka mpasi na yo ya moto te yo nakomona mpasi dime ebomaka epesaka bamaladi ndenge na ndenge epesaka mombulu na kati ya libota epesaka kokabwano na mobali ekopesa yo na bana boyokana te ekoya toute sorte nyonso ya malediction na dime kosaka na dime ye asakanaka dime ye moko na mwasi basakanaka dime mayena sanduka na mwasi
Nani mosungi na yo? Muli mumu santu nde mosungi na yo. Le Yesu masina. Amen! Toko makama maezali na kati ya ngomba ivo boyeba. Po, nenge bimile lo, muli melobi na boli ya kolobate panda. Tikaranga inzira na sala.